Bangana Butwalelo, avant d'avoir un message, et toujours ça la prière, moi, mon cœur. Kolona pema, kolona nyos. Toye liboso na yo nzambe po tomi kokite. Toye koluka yo nzambe po yo loba malamu. Nzambe na yebi koloba te deva peuple na yo, deva bana na yo. Nzambe na lingi utiliser nga simple instrument. Nzambe utiliser nga lolenge na utiliser nga te nzambe. Papa, parce que mon Satan aligaka te ba dévoiler ba secret na ye. Et na moment on nzambe oyo lingi loba pona mabote bika pona peuple no babika. Zamba lola na lingi oloba po pana no babika. Kolo soki olobi te eza na mosusu te koloba. Papa na butwa lelo na nzela ya buania oyo tozoye kola ya mayele oyo sur bandoto. Nzambe tondisa biso na connaissance ya ko comprendre makambu oyo eza caché bombaba ekolo na nyonso molimo nyonso ya distraction molimo nyonso ya pongi molimo nyonso ya koyibaka mateya ezala nul sans effet par le nom de Jésus. Kolo na butwa lelo nalingi bano babima maboko pamba te mais babima na témoignage babima na ba miracle. Seigneur na moment oyo nazoloba mutu nyonso aza malade kolo à travers mungongo o bazoyoka zambe miracle ekota na basante na bango bamona loboko kwanza. Papa na beleli yo na butwa lelo na faya e molimo na nzambe ekitana sikoyo ebanda koyanola pepe sa solution au nom de Jésus. Kolo loba nesika nanga kolo yo monisama nesika nanga ngana mona na teme yo mona ngana loba teme Yesu yo nde loba o kolo naza vase o eza vide nzambe nalingi utiliser vase na yo kolo na butwa lelo mbabote bika kolo nazondima mama moko oyo aza na déception papa moko azwi déception moko to aza na ba problème moko aza mawa à travers ya message ya butwa lelo samba lola nalingi olongisa papa moko pe mama moko kolo nazondima na butwa lelo tozobima na couronne de gloire tozobima ne sengo na pokwa lelo tozobima na richesse na biso à travers la parole de Dieu. Parce que la Bible déclare, le commencement était la parole, et la parole était avec Dieu. Zambe, yono za liloba e solo. Liloba oyo memaka solution na ba vie ya bato. Liloba oyo na ntango akalezalaki soki mutu ayoki liloba atazaki maladi fabika. Ata mutu azaki na ba problème fabika. Zamba lola. Kolo sala biso bolamu na butu alelo. Oh my God. Zambe, merci pour la révélation. Et nous avons la lumière dans la bande. Nous avons la lumière et la parole de Dieu. Quand la Bible est claire, nous sommes koleka, mais maloba nzambe koleka te. Zamba lola, tolingi maloba no le kabisote. Tolingi maloba no le kabisote mais tika la biso mémoire. Ezala gravé na mitu na biso pe na mitema na biso. Yango tolobi lokola batu moko, gloire et louange à toi Seigneur Jésus-Christ. Place aux amis ozoloba amen. Ozoloba amen. God bless you. God bless you. God bless you. Que Dieu vous bénisse. Partout vos amis nzambalola apambola bino bandeko bozola na biso na Radio Power Church of God. Zambalola sala bino ngolu. Le Dieu d'Israël Abraham apambola mutunyo sozola naga. Alléluia. Sans plus tarder, tozolo bela batem na biso tozolo bela semaine ngo bimbasir ya bandoto. Bename lelo na linga zonga mwa ndambu. Endoto tolobela ki bandoto ebele oyo batu balotaka. Tolobela ki bandoto ya mbisi. Tospika ki bato balotaka bambisi définition ya mbisi oyo aza bomoi na mbisi oyo aza kokufa
tolobaki yango ebele mais lelo nalingi naloba su makambo ebele lisiki bandoto bien-aimé bien-aimé eza na bato mosusu so aloti ndoto mpe ndoto no esalamaka soki aloteli yo ndoto apesi yo ndoto wana erataka te yana bato mosusu apesi yo révélation alobi ke papa nalotelaki yo boye so alotelaki yo na butu na ntongo so apesi yo message wana omona ndoto wana efo esalama alleluya eza na bato mosusu so aloti ndoto nazobisa mutu fa ndobanga ndenge naloba il y a beaucoup de personnes oyo baza baprophète mais sans le savoir ke bayebi te bien-aimé ndoto eza na badéfinition ebele bandoto me ndenge nayebisa mutu azolanda ngai ndoto c'est le prophétie oyo nzambe azopesa eza prophétie oyo nzambe azolakisa yo ya fois nzambe ayebi kobenga bato na nzela bandoto nzambe akoki kobenga na nzela ya ndoto akoki kobenga mpe serviteur servante de Dieu à travers ya ndoto na nzela ya ndoto okoki kozwa mpe bomengo ya vi na yo okoki kozwa mpe chemin okoki kozwa mpe lolenge ya makambo na yo alleluya à travers ya ndoto mpe okoki kozala na kanda molali nzambe aye kokonsole motema no na butu na ntongo mpo lamuki malamu ya fa bato mosusu balobaka kende kolala loko oza na kanda ta mosusu nzambe akolobelo na butu alelo ya fa oza na likambo moko olinga osala yango na butu to oza na baprojet moko ya voyage baprojet moko oza nango besoin ezotungisa ozoyeba te ya fa mobali azolinga yo to mwasi ozolinga otuna nzambe volonté ya nzambe na kati ya vi na yo mais eza na bololenge oyo nzambe akoki koloba no na ndenge ya butu nzambe aza véritable prophète oyo arevelaka bato makambo eza ya kobombama yango na butu lelo na ye koyebisa butu moko makambo ezalaka ya kobombama ezalaka ya nzambe elingi naloba no ndoto eza révélation oyo eza ya nzambe eza ya kobombama halleluya eya na bato ebele balotaka te na butu eya na bato ebele diable mpe alotisaka bato bandoto mene nayebisa yo ke nzambe alotisaka bato bandoto bible ezoyebisanga malamu bakangi yesu masiya ezalaki na mutu moko aluka jésus bandaka na komona ezalaki herode aluka jésus bandaka na bomona na ye mobimba bomai etango bakangi yesu bible ezoloba herode na pilato babandaki koyokana te me kufa yesu baproblème ya yesu eyokanisa bango bible ezoloba ntango bakangi yesu bakende epai ya pilato bible elobi pilato atali alobi ke ye nde mokonzi bato balobi bobeta ye bosalema tusu alobi non bokoki kobeta na bino ye fimbu otika ye akende na ye alleluya bato abi non ye nde aza mokonzi tokoki kotika ye boye te malamu kutu bobimisa biso baranabasi kende bokanga ye yoka epilato ake kolala na butu abandi kolota bazoyebisa ye abi non na butu nzambe alobeli nga mingi mpo na butu oyo naloti mingi mpo na butu oyo naza na nga na likambo te akokatela ye etumbu namoni eloko te oyo asali bien-aimé ya fo bazokondane yo mpo bato me nzambe akoki kolotisa bato wana ndoto mpo bamonaki oza innocent raka babroshekete ye fo bato baolobelo mabe nzambe akoki kotushe bango arevele bango a partir ya ndoto bayebaki oza nzambe ye fo bato baondima toza serviteur baondima toza servante de Dieu mais nzambe akoki kotushe bango à travers ya bandoto badécouvrir ke oza nzambe. Est-ce que mutu moko oloba amen na bien? Bien-aimé, bato misusu na kati ya famille na bango balotela bango bandoto ya mabe bayebiseke yaya tozomona yo vi na yo
okozala ndumba ozalaki ndumba otemi na babwati boye me moto baloteli ye ndoto soki aluki délivrance na ye te baloteli ye ndoto wana okomona à la longue na mikolo ekoya abandi mpe kosala makambo wana ya fois moto aloteli yo ndoto mabe bien aimé conseil gratuit na ye lokola prophète ya nzambe koloba na yo ya fois moto mosusu aloteli yo ndoto abi yaya naloteli yo ndoto okufi baolela yo loba ndoto wana eza ya nga te eza ya bino wana ndoto ya ngai te ya fois diable aza na bamanière kolotisa bato ya fois diable akoki kolotisa mutu ndoto mpona koluka moye kolia yo ya fois ndoki ya famille mpa kolotela ndoto abangisi yo mpo kota kobanga ya fois bandoto mosusu bazoyebisa yo boya yango ya fois ndoto mosusu baopesa yango boya yango alleluya so mutu mwa ndo oyokanga mbe alobi amen ya fois ndoto mosusu bapesi yo yango boya yango ya fois na butu ozolota ndoto baomenase yo bato wana bazoyebele eza ndoto bato wana bandoki bango moko baye kolotisa yo ndoto e soki oza na molimo nzambe te mbala moko olabuki obandi kobanga ya fois bien aimé bandoto mosusu mabe na vi na yo okosambela mpe te olota ndoto baye komenase yo omaka na moment ntango kaka jésus motema bandi kobeta mbango ofandi bamobi naloti ndoto nangi nakufa baolandanga na machete jésus obandi osala bapriere autorité ya fois satana otala bitala oyo mwa ndambu kaka stage na meki na nzoto na bangi moto aza na molimo nzambe ata baye kobangisa yo na ndoto yo kobanga bango te yo nde fo bangisa bango loba omonika nde boye komeka nde ka bobandeli nde bosukisa yango nzoto oyo bokosimba yango te alleluya nzambe apambola biso bandeko bozoyoka biso e tobandi sikoyo propos ya bandoto na biso ya fois eza na bato ebele balota ndoto ya basoso azolota ndoto ya basoso azolota ndoto basoso bazolela bazotisa makelele ya fois ndoto ya soso eza na basorte ebele bato mosusu balota ndoto baosenge soso soso wana ya pembe bie ya mwindu enalobaki mpona banyama semaine alobaki eza na bato mosusu balota balion ozolota nyama nyama na nyama aza na signification na ye nalobaki bato balota banyoka nyoka olanda ye so olandi munoko ne mona aza na lokuta aza na rankine na kati ya munoko na ye bato balotaka emo soso baosenga ye soso me soso na bajuge kaka asobi basoso me basoso ngo ebele ekende ye kosomba me fo yeba soso nini okesomba ya fo kesomba liwa ya yo moko ya fo kesomba basoso omo basengi yo 5 soso me na famille te mosusu bobotama 5 personnes e na ndoto ozolotake batindinga patron na biso abikela somba basoso 5 na ye nango me basoso ngo fo ezala ya pembe et directement na monde de ténèbres bazosengo batu oyo moko oyebi no teke basoso wana pembe ya fozolotake nazobokola basoso ebele nazobokola basoso ebele eza na bato mosusu balotaka bandoto nazolota basoso ebele azolokota bamanki ya basoso ya fois kolota basoso ebele ezali mpe moyen oyo nzambe azopesa responsabilité comme leader ya libota na yo bato babokola basoso bayeba eloko na nini aloba soki soso ata mbula ezobeta soso afongola bapapu na bomi bana na ye ata bana na ye baza na nzala soso akokende place moko boye atiki bana ne balia aolialialialia mpona bana na ye na kati ya soso ana eloko moko boye ebombaka meme biloko oyo bato bakoki kolia soki olotaka molimo ya kobokola basoso ebele basoso ya bomoi ça veut dire oza moto nzambe azopesa responsabilité ya famille na yo ya kobokola bango ya kosoutenir bango omono créer eplace moko basoso bazalaka ebele olotaka osali faire na basoso eza ebele ya fo na nzela na yo oza Joseph alibota na yo alleluya
ezana batu mususu balotaka ndoto azokumba mutuka analoti ndoto nakumba mutuka majorité ya bato bakumba mituka no balota te nayebi te balotaka balota mpe azokumba nayebi te bato baza mituka si alota ndoto akumba mutuka nzambe pambola bandeko balotaka ya fa muto mpe nayebi kokumba te me alota ndoto azokumba mutuka aotambola mutuka voiture azotambola nango il y a beaucoup de personnes balota bandoto baotambusa mutuka aotambola nango aokende nango bien aimé bato olandanga bolanda malamu soki ozolota ndoto ozokumba mutuka soki ozolota ndoto ozokumba mutuka ozotengama so ozolota mutuka otambola na mutuka comme place mo osali accident ya fa bato solota ndoto atambusa mutuka asali accident ya fa mutu mususu aotambusa mutuka akomi nango ntina destine na destine azokende ça veut dire ntango ozolota otambusa mutuka eza mpe moko ya sens ya responsabilité ozomema bato na destine ya fa na kati ya libota na yo ozomema bato place po esengi bakoba ya fa oza mutu oyo nzambe azopesa responsabilité ya bato ntango chauffeur amemaka bato meme okendaka bawenzi zando partout na bisi omataka chauffeur ntango azomema bato donc bato wana nyonso iye nde moto aotambusa bango soki chauffeur asali mwaseki kaka ba bato nyonso bakufi ça veut dire ntango yo lotaka otambusa motuka ça veut dire eza mission nzambe azopesa yo na kati ya libota ton église yana bato mosusu nzambe abengaka bango bongo comme pasteur aobenga yo ozomema mutuka okoma nango ntina destine mais so olotaka ndoto otambusa mutuka zigizagi ça veut dire même foyer na yo okobongisa yango te olotaka ndoto kaka otambusa mutuka oke tuti bato koto oke nzela mosusu otambusa mutuka obungi no kutu nzela ça veut dire oza moto bakopesa responsabilité te est-ce que moto akoloba gloire à Dieu parce que bato mosusu akumba mutuka mais azotengama akoki kotuta bato akokwena libulu akufi ça veut dire même na ministère lelo soko olotaka ndoto wana nzambe apesa mosala nzambe yango moni bapaster ebele ti lelo ata bapesa 5 membres adirige bango lobi boyoka église ekufi ata basi bokamba kaka ina nebe 5 mois omona akokamba yango te même mutu mo bakopesa azaka leader na ndako na ye moko akodirige yango te na ndako de moko même bana na ye akopesa bango kimia te même mwasi na ye akodirige ye te eza bandoto yo loto otambusa mutuka zigizag etambula etengama donc ça veut dire vie na yo moko mpe eza ya kotengama yana bato mosusu otambusa mutuka akomi na moma moko place moko abungi gloire à Dieu et otambula akomi place moko azobi basute place akomi abungi na ye alléluia nzele suki ye ça veut dire bien aimé bato balala na butu olotaka ndoto to obanda okende place moko nzele suki faites attention fo bongwa obondela makasi donc vino eza mokuse makambo nyonso onosala ezalaka mokuse donc liwa eza pembeni donc yo bungaka na yo kaka na vie physique na butu oloti yango na moi ozolota bongo ça veut dire vie na eza na danger okoki kobunga ana notambula nzela mo na bungi toki 5 na bakamara na nga tobungani yaya le seul nzela o batambula na bato o bato atikaka ye mutu moko ezaka cimetière ata baleli yo baleli ya na biso papa kufi ye tolele papa na biso tolingaki yo mingi mais soki tokomi kaka na cimetière badepose tobungani na yo esili totiki yo sikoyo yo lotaka ndoto otambola na nzela obungi nzela esuki toke nzela moko moni o nzela esuki neni nzela esuki bien aimé fo bondela makasi vie na yo eza na danger vie na yo eza na danger vie na yo eza na sécurité te liwa mpenza eza pembeni na yo yango omona makambo ebele ozosala esimba te alleluya
makambo ko banda yango ka bien mais suka aka na nzela ya mona bato mosusu banda bana otonga ndako ngo esilaka te 10 ans yango abanda babrike oyo kaka bayibi ye mbongo nsima abanda kaka esuka na nzela donc vi na yo ekoprogresse te mpo yo moko na osuka na nzela olotaka nzoto osuki na nzela alléluia olotaka nzoto na suki bien aimé faut luka délivrance alléluia faut luka délivrance na yo bondela makasi oluka délivrance et nzambe a délivré yo alléluia eza na bato ebele mpe alotaka ndoto ancien partenaire na ye tout le temps aya osangana ne ka nzoto si obala na yo oza na ndako ya libala mais ancien partenaire na ye olotaka ye ya di fois bolali na mobali no omoni ye ndeti aza na katikati ya bino ya di fois oza na ndako ya libala mais omona ye ancien partenaire mo ya osimba kuna nzoto eza na bapapa mosusu abala mais alotaka mwasi moko azalaka nde na kala komona ezalaka Mireille Tomado banda kosambela tellement lokola ndoto ya bato babangaka koyebisa bato abomba na ye secret aluka mpe délivrance te ancien partenaire wana si bokabwane kala yo mpo kende obota na yo mais tout le temps eso olali na butu olotaka ye omona neti azali kosimba yo omona neti azobenga yo yaka azobenda yo bien aimé il faut luka délivrance oyebake mwana mwasi wana aleka na nzela notambosa azalaki moto misala mabe directement nzambe azorevele yo ke eza na mutu moko aleka na nzela na yo azalaki moto misala mabe eza moto misala mabe directement il faut bondela makasi nde ninga na bala mais mwana mobali yana azongaka na ndoto nanga nalotaka emo obenganga emo tokende wenzi totambola ne bien aimé ya fois yo makete soit si mobali on azana za ya vie nanga te yende za mbala vie nanga te quelque part na miso bo moto yebaki te tamso za moto misaba bi azolinga détruire libala na yo azana posa te yo za malamu azana posa te yo za la malamu bande ko bolotaka ngo bozana ndako mabala bolotaka ba sie partenaire zoate ko luka délivrance ya ko bondela zoate ko bondela ya ko kwisa yango enzamba o libérer yo ezala ba papa belé pe ti lelo babota bana mais arezonaka mwasi der kala na ndoto lota ikaka emu wasakana bakena piscine yaya akomiso de mami wata na tati wata bilo bale bolukaka nini na piscine et luka délivrance na yo e bondela enzamba okangola bino et tango zomona bandota bongo luka délivrance enzamba kangola bino ba mama bozo komelanga bandoto que Dieu vous bénisse Zamba lola pambola bino Zamba pambola bino Alléluia. Surtout dans Genèse chapitre 1 verset 27. Il y a des gens qui sont balota bandoto. Et lilingi na imo ozolandai. Mutu musala la butu aolota ndoto et lilingi ezolandai. Et lilingi comme si batu ba yebi ngo otambula mais omonelo muzolanda osu. Otondo oh mais ndesa mbi balé. Ça veut dire faut bon de la mingi pour eloko wane ko salope mabe. Faut luka délivrance ta mususu eloko wana eko saloma be eza le loko moko eza caché et bombami oyo yebite alléluia eza na papa moko alobi nga papa beni soki na lali na butu na lota ka ndoto na sa place mo basi bazaka mitakala na bana mibali baza mitakala omona nga na sana bilamba mais batona bazaka na mitakala batona baza mitakala baza nini bango nyonso abi papa na luka explication ngo mena yeba ngoti bien aimé mutu normal onza basala akoki kozala nité
Même yo son lota ndoto oza mutakala na ndoto. Ça veut dire vie na yo, vie chrétienne na yo ezapeni. Il faut bon de la mingi pour la vie chrétienne na yo. Oza menacé dans le monde des ténèbres. Satan a quoi menacé ndenga lingi. Olota ndoto otambula ni. Toza na bilamba te olalika mutakala. Toloti ndoto place mo batu baza mutakala. Ça veut dire diable nde mutu akenda koloka mutakala. Mutu normal jamais kotambula sambi là-bas. Et tant que olota bandoto bani wana, il faut bonde la makasi vie chrétienne eza na danger. Na vie chrétienne oza mutakala, ça veut dire bazo initier yo na monde ya ki sorcellerie. Bali ba koto na monde ya bandoki. Pour bandoki bakenda koloka mutakala. Siko na réunion wana bazo bina ni. Siko balingi pe ba koto sa yo. Siko yozo ye banoto lo ba oh mais ngande nini na kina mona boka bazani mais ngana sana bilamba. Te yat fo batu su bazo kindoki na butu. Kindoki ba peso na butu yo mo miyebite ozala kindoki conscient. Et dans le monde des ténèbres, batizaka bandoto pour ko bebisa pe ba vie ya batu. Et ba ko zoyo ba bebisi yo parti ya ndoto yebite. Ba bimisaka yo pe okota apena ba réunion mais yo moko yebi na yo te. Ki yango mona mwasi musolo maneke obage mono pena koza na ki sorcellerie consciente. Papa yo peno za ndoki pena ndemo za bo papa. Yo peno za ndoki manga mo sala ka peno za ndoki. Nzoka nde yo zolo baneke makambo asalaka menafi na butu ye moko miyebite mais aza ndoki. Akenda na ba réunion mais ye moko miyebite. Tango bato baotika mitaka na place bazali ba osembrasane mitaka yo zotala bango. Ça veut dire yo zo mona normal, eza no normal tam su eza film na taki te. Ozolo tabon. Ça veut dire ozo déjà ki ndoki inconscient ozo yebate. E banda ko luka délivrance ke nzamba délivrer yo. Jamais ngana ko besa la place mo bato bazali ni nuna kotala ka bango. Nandengani. Alléluia. Et son lotarango numéro ngeza wana complet benganga to sambela yom to lotaka za mutakala. Vie chrétienne za mutakala, vie financière na yo za mutakala, vie no mobimba eza malamu te fo luka délivrance ke nzamba lati sobilamba. Bible zoloba Adam na Eve tomba aliaki mbuma e babungaki bazangaki bilamba. Po mutu aliaki mbuma asali lisumu. Donc vie chrétienne yo eza la menace. Et tant ozolota bongo fo yeba pona nini na zolota biloko bongo fona luka délivrance ke zamba lola a visitenga atangola vinanga. Eza na bato ebele bakoma ba chef coutumier na butu. Alléluia. Ye moko ayebite akoma déjà mokonzi na monde des ténèbres. Olota aka ndoto balati ekota mobutu na nzeta mobutu. Yo lobi nga na oza mokonzi c'est que zaka ba révélation nzamba alinga comme sanga président. Olota aka oza mokonzi bokenda ba réunion ngo mona boke ba réunion ngo tamsu na Paris tamsu okengo na Londres na États-Unis na bamboke ebele na Grèce ata na Russie. OK réunion okenda kaka. Mais le vrai normal, la physique est boye. Ok, dans ni réunion, yo moko tozo galérer. Mais na butu ke na ba réunion, ba malette amine no memaka. Maman yo po mola taka kitoko, o maquiller, ba bijoux, na ba fongo na mituka, ok na la réunion na butu. Chaque fois l'autre taka no toke réunion, toke na réunion tozaki belé, tozaki kutuna mami, tozaki pe kutuna na bébé. Tozaki pena na Chantal la réunion wana. Réunion obiso na solo teka kitoko. Papa benitika na betolo ni solo. Réunion na biso na solo teka kitoko na réunion na butu. Réunion ngesa maka na Londres. Tozaki pena Linda pa la teka kitoko na butu wana. Wala bozo beta ba solo ya réunion yo zolota ndebo vanda ki bino nyonso na réunion na yaya. Tango zolota ba réunion kenda kana réunion wana. Yaya. Ezali malamoko moko ya réunion qui sorcellerie et conscient.
Oh, te ezaloka makansi yo olotaka makambo ebinene na butu me na tongo eyosalama te. Olotaka okesomba mutuka sika me na poche oza na mbongo te osalaka te travaillaka te ozolota biloko ya bongo yaya luka nzambe luka délivrance wana nazobeta siko ndoto spirituel na oya na physique après na laksi no démonstration ya bandoto misusu po tosisa etango ozolota bandoto ya bongo bien aimé dans le Seigneur il faut luka délivrance. Il y a beaucoup de personnes bakenda kolela bibembe azolela bibembe na butu alelaka na cimetière alelaka mama na ya kufa cette fois sozolela mama na yo akufa bien aimé faut bon de la bakasi esprit de mort ezomenase liboto na bino cette fois zana bato su mama si akufa to papa kufa to ya na bango soka lotika ya na bango ezaka annonce on nzamba zo révélo to bando ya famille no ba ko révélo ke mutu wa famille no zo kufa ena mutu so lotika ebembe omona leka une semaine mutu akufi ça veut dire ezana mutu moko za chef de coutumier na bino wa famille to za ndoki libota na bino aloti za bino bandoto po boye bake liwezo ya siko soki bino boyebi na bino te bo bonde la te bo supika 1 mois 2 mois mutu akufi. Alléluia. Soza parmi bato lota ndoto so lotika ndoto yebembe ya famille na bino to noko to papa bino mo akufa omona leka mikote mutu akufi komela ngaya nazozela bandoto bato bakonfirma nga zaba pambola mama ozo confirmer nga ndoto très bien papa nanga po yo confirmer bandoto mutu moko akomeli nga boye alobi bato bazolanda bolanda bandoto mosusu papa moko alobi aloti ndoto quelques jours alotaki ndoto bakabeli mbongo aganye mbongo moko ebele ntango alamuki abi ntango alamuki mpe azalaki na eloko moko asala esimbi mpe te na dernier minute mpe arate mbongo wana. Alléluia. Papa mosusu alobi awa alotaki ndoto aganye mbongo moko me ntango alamuki na dernier minute eloko alingi asala esimbi mpe te. Alléluia. Dernièrement na oteki koloba makambo ya mbongo mbongo bakokabelongo te na butu so oloti ndoto oke bakabeli nga mbongo na ganye mbongo moko boye na butu bien aimé fokeba mbongo baganya yango na butu te mutu fo asala aganye mbongo kolota ndoto bakokabelo mbongo eza mabe eza molimo kimobola ya pauvreté ezokota na vie na yo même bible elobi yango mutu aolia na motoki na ye ça veut dire yo ozolota ndoto bakabela ko bambongo ya koganye bambongo moko fele na vie physique keba bakosomba mpe vie na yo na mbongo pa batakisi bakobebisa mpe vie na yo atravaille ya mbongo bakabela yango butu te nde ezalaka mutu mo aloti ndoto nalotaki lelo butu nalokoti mbongo to naganye mbongo kolokota mbongo na ndoto ezali vie ya mobola ya freinage na lobango kolokota mbongo koganye mbongo eza une esprit moko ezo réclame yo ya kobonga te folota ndoto kokende kosala musala boko otravaille bafuti yo mbongo ça veut dire eza vrai mbongo eza vrai ndoto mais oyo bakabeli yo elakisi ke yo bano dépendre pa bato obano dépendre pa bato efo bondela makasi ke nzambe kangola maboko na yo. Alléluia. Bato bazala ba question bozo komela nga ba question nga basila biso eza makasi ya nako bana loba lelo ti lobi. Alléluia. Bato bazala ba question boko komela ngango et nga ba do répondre bino. Alléluia. Ezala bato mususu mutu moko akomeli nga bi papa béni
bongo ndoto oyo ezalaka kolia ozolota ndoto ozolia na butu kolia na butu esi naloba yango kolia na butu mosusu bato bakanisa kolia na butu eza kaka kindoki eza mpe mabe ya fo kolia mosusu fo parce que nazolia na banani to nazolia nini ya fo ozolota ndoto ozolia mais ozolia maladi ozolia baproblème bato ebele bakota maladi bazwa maladi lelo ezali mpo balia biloko na butu bato ebele lelo bakufa bakota sa mabe mpo balisa bango bapoison na butu ça le savant ayebi te ke azolia poison ça le savant ayebi te ke aolia maladi olia maladi boko okufi nango alléluia ya façon ozolota ndoto ozolia eza na basanse ebele bandoto mosusu ezalaka moto azolota ndoto azolia mais eza mpe ya mabe te tozala basanse ebele bandoto misu ali mémoire na yo iliaki eloko moko esepele nango makasi etango ozolala ngala moko motu ekapitaki makambo wana aloko olota yango yana moko babenga yango na français na mosaka omona erepete makambo wana yo kanisa olota yango mais ezaka répétition ya makambo oyo olotaki ya makambo oyo oliaki yango erepete mais oyo ndoto ezorepete ozolia ya fois ozolia biloko mabe ya fois kolia mpe na ndoto ezalaka mpe bénédiction ezambe mpe kovisite na ndoto aye opesa mpe lipamboli alleluya kolia na ndoto nyonso te eza ya mabe mutu moko alobi na nga papa nalota ndoto nazolokota bamontre ya sika que Dieu vous bénisse alléluia zamba alola pambola bandeko bozolanda biso bozozongisa mituna bozopose mpe baquestion et que Dieu vous bénisse tobaki emo oyo tozali kolobela sur basonge bandoto mpe tobando explike oza na ndoto komeli biso nde tozoteya tozorépondre yango eza le ministère des songes l'interprétation des songes amen mama lobi yalota ndoto ka azolokota bamontre Bible lobi na Jean chapitre 4 verset 23 Bible lobi ngonga si ebelemi nzambe azoluka bakuma mbele ya solo ya fois yo ozolokota bamontre mais nzambe eza omemona ngonga na yo ya osalela ye to ngonga ya lipamboli ya vida yo ya fois yo ozolokota bamontre pourquoi bamontre mpe ya sika ya fois nzambe azomema yo mpo otala ere ya lipamboli na yo mpo otala ere ya makambo na yo montre eza na basignification yebele ya bekui e montre ya mokili eza ndenge moko te na montre ya nzambe ya fois nzambe azobenda yo na mosala na ye azolakisa montre bible elobi ngonga si ebelemi nzambe azoluka bakuma mbele ya solo ça veut dire mpo yeba ngonga si ebelemi fo tala na nini nalingi bato bazongisa mpo yeba ngonga si ebelemi fo tala na nini kasi ya bato bazolanda ngai soki bato bayokanga malamu balobi abe ngonga si ebelemi fo batala na nini ça veut dire montre ekoki kozala ta na yo ya bafer ya voyage ya libala ta mosusu ta na yo ekoki kozala makambo nzambe aprépare liboso ya vi na yo okoka kozwa mpe ta yango tozolokota yango ya fois ta mosusu ta na yo mpo osala makambo minene mais eza mosika odépendre na kolokota odépendre na bato fo bayebisa yo yaya ozomona te fo voyager yaya omona te fo bala yaya omona te fo bonga yaya omona te donc yo moko vi na yo eza nango bloqué ozomiyeba no te ngonga si ebelemi mpo na vi na yo mozolokota ba aire na yo ya fois ekozala mpe lipamboli na yo eza mosika mpo yo moko oswango
que on la ta montre mais comme montre ya kolokota donc lipamboli na yo ekokoza la paix freiner koto mususu oza mutu mo boyo zoyeba air na yo te oza mutu mo ta mususu fi na yo ezaka fo osenga na moment moko lipamboli ye mo lipamboli sa musika na yo e fa mususu otala lelo ko sepela lobi no sepela te donc on lokota ba montre eza air eza lipamboli me yo zo lokota yango ça veut dire que ba eza pe risque na vie na yo ogoko lokota air na yo te cette fois liba les oya yo bo mo ata ba na ngati air sana ça veut dire ozana na terre ko lokota ba montre ya tu vas voir ces oya non voici na sigote ozana na terre ko lokota ba montre pona yo ozana na lokota ba montre mais bible lobi ngonga si ebelemi Dieu cherche les vrais adorateurs qui dorment en esprit et en vérité. Alléluia. Samba aluka bagumba meli. E Deus procura. E a gente que adora a espírito e a verdade. E a hora já chegou. E a hora. Ngonga sebelemi baba. Yo mto komeli ga baba montre. Ngonga sebelemi uza kolala. Sika kolota ba montre. Lamuka. Piment la distraction. Piment la distraction. Oza kolala. Alléluia. Ça va pas pour la maman Bozokoma. Bonsoir papa. Oh my God, c'est belé hein. Ma question c'est belé. Ça on va mona identité ya kuzo na sisi décarté na aussi ça. Ça va pas pour la biso. Ça va pour la biso. Maman moko alobi. Pas béni. Soko zo lota ndoto. Ozo futa. Bazo futa yo nyongo to yo zo futa nyongo. Mama komelanga bien to papa. Komelanga bien bazo futa nyongo to yo zo futa nyongo. Mama ka combien lobi papa beni soto zo lota. OK. Mama ka combien lobi soto zo lota ndoto bazo futa nyongo. Eli kolobani. Na loba kyango awa. Il y a des fois faut yeba oza na ville pour yeba kasi mama. Ba nyongo ekeseni. Sozo lota ndoto bazo futo nyongo. Mais nyongo mo ya nini? Oye bango luka délivrance. Eza nyongo nyoso te bakoko futa. Il faut qu'on soit inconscient. Si basomba mwana yo na monde des ténèbres oyo éviter. Et qu'on si basomba ba na na kata libumu éviter. Bako somba pe richesse moko vie na yo éviter. Bako somba pe santé na yo éviter. Mais ba futo mbongo nyongo. Nyongo te kila nini? Est-ce que mutu moko lo ba ben? Yat fo ba nyongo musu ba futa yango fo lingo ye ba nyongo nini ba futa nga ngana de fse mutelo te muto futa nga nyongo yat fo ba so l'échange au côté que les moines au côté que les matrices au côté que les filles na yo mobimba mais a futa mbongo yango zo mona ba te belé pas so souffrir lelo ba maladie ko ti bona nzoto fo ba sa l'échange ya maladie ba futa nyongo o ba bokele maladie ba futa nyongo o ba botele mukanda ba futa nyongo o ba botele libala na isa malamu te. Il y a plein d'autres azul nyongo on va foutir mais il y a bien des mbongo ya dindi on va foutir ngaya. Alléluia. Yango nyongo nyonso ba pesa ko na butu kondi mangote ko zuwa ka yango te nyongo yebi mutu na bakote. Ya fois ta musu ezaki pe basaki likopa et papa na yo azaki ndoki to mama na yo na pesi exemple et basali be change ya liya kama na bato akufa. Siko bomo pa lingi bazwa para na bino to bandeko na yo. Siko nyongo na papa na bino atikaki yango ba yo futa yango. Bible zoloba un jour ezaki na mosala nzambe moko Élie le sacrificateur. Bible zoloba azaki na bana Bible lobi ke abade ko banga nzambe za na des rois. Bible lobi ke abade ko banga nzambe. To sa nzambe fait bien assemble la bagasi. Mais un jour akufi ba ko kange bana pona ba nyongo oyo yatikaki. Bible zoloba mwasi na ya bandi ko lela. Pourquoi ba okanganga bana oyo nana mbongo te kofuta? Bible zoloba bandi ko lela mbala moko ake koluka Élisée, prophète Élisée. Bible zoloba abandi ko lela mobali ngai abandi ko banga nzambe ko sambela
mais akufi na ba nyongo ba yokanga biso bana. Bien aimé. Nyongo nini ozofuta. Ozomona. Mosala nzamba akufi matiki ba nyongo ba ibaka bana. Siko ye moi si pas futa nyongo. Eno maka mususu papa na bino alia. To mama na bino asala e mabe. Bino ne bongo futa ba nyongo wana. Ya bondela. Bible lobi na Israël. Batu balie manga ya ngai mino esali bango ngai. Biso nde tozo sibi ba conséquences. Il y a fois ba problème lelo tozo sibi ba conséquences. Tozo futa nde ba nyongo. Oyo makambo biso to salade. Est-ce que mutu ba koloba ben? Ah, na yo quand même monter so ozo se planter au papa kata. Bata radio bozapi. Alléluia. Bata page ya Power Church of God. Bon manifester vos alliés. Alléluia. Ça va pour la vie de vous la danga. Bible lobi, ba parents na biso baliaka mangwa ngai. Siko héritage biso pe to komi ko yoka minu ngai ya oto yeba te. Tozo kende wapi? Ba problème ba papa basalaka. Biso to komo futa ba dubo. Bando kinyo sa famille na biso basala mabe na bango. Loko na bota mona famille wana. Si conséquence elinga. Yango moni Bible lobi malamu. Kolota ndo tozo futa nyongo nyongo nini nazo futa. Oyo papa na ngai yaka. Yango na futa. So ce que tali vina yo moi tam so souffrir. Tam so malade. Tam so problème so yela yo so yeba to lota ka ndo kona. Ya Luka délivrance. Ya Luka délivrance. Luka délivrance. Amen. Ça va mbola ba mo bozolanda. Ça va mbola ba mo bozolanda ngai bozokoma. Bonsoir Komelinga. Bonsoir papa. Bongo Nota Kozana fête. La fête Yabo. Ah ok. Maman pourquoi lobi awa kolota ndo toza na fête mais fête yango za ya honneur. Ya kitoko. Ya makasi. Na oto loba ma fête ya. Alobaki kolota oza la fête mais faut y parce qu'on réunion au kendara ya dini fête yango ya kitoko babengi sibino mais tozomona ba dans monde lelo to tozoka ya science occulte ba maçonnerie to to benga ba bato ba science occulte ba benga bona politique bato bazo sangana ba ndoki ya monde ba sataniste o ba sangana ona. Et pour que des fêtes, la bango za connaît. Fêtes la bango za kitoko. Ba okuta na pour ma bela makila. Pour ba yo kanande nini ba kolia bato. Il faut yeba na kati ya fête. Bible zoloba un jour Jean-Baptiste pour abandé côté ya repentance. Bible zoloba mutu abotem na nzoto lokola mutu ya mwasi to ya mobali. Mutu na leki Jean-Baptiste dit. Bible zoloba Jean-Baptiste abandé côté ya repentance. Bato bongo la vité batika mabe. Et Bible zoloba un jour roi organiser fête. Alaki mwana na yabi mwana oyo soko bindi makasi. Elo ndo so senga na opesa yo. Et Bible zoloba mwana wana ndo bindi. Sale ningali. Papa lo bagile nyonso senga na opesa. Ezali na kati ya fête. Et tant papa tali mwana so pinda. Lokola la kaki maman na bawa ebisi komoni yo qui ne sait pas bino kusaka na posa mutu ya Jean-Baptiste belebe koloto za na fête keba ba okukato mutu koloto za na fête mais faut ba fête ona nini pona sana soko tali pe na vie na yo omono linga ba fête mingi ba bengi sa ba fête mingi olinga ba selo ba fête mingi olinga nini ba biloko wana honneur keba okozwa poisson bako koboma yo bako utiliser no ba fête ba ibi point faible no linga ba fête mi bako selo pe fête po ba boma yo. Alléluia. Nzamba zo la kisayo ya fondoto ezali révélation on nzamba zo la kisayo po bondela otu na nzambe fête yo na zo lo tezani est-ce que c'est malade on a Luka délivrance ya faisant ba fête muso zo lota on loti fête ya honneur ba vant na kiti mo malamu mais na physique pe salami to lobi te ka ba fait to loba ka ba ndoto négative te to loba ka ba ndoto o ya monde des ténèbres mais to zo ya malamu
ya fozolo tando to keno fête tam soupe fête ya yo pa libaba la yo mais faut yeba fête yango ya nini o to sala ka na lotaka fête yango za ka nini tam sou fête to kenda ka wana ko lia bitwa batu tam sou to kenda ka fête wana mais tala biyema na la ta kinera nini tam sou la ta ba jipe katana tam sou la ta ba pantalon katana tam sou la ba ko mela bien ba champagne so na meli na lango na koma liboma yaya fête nyonso eza nzambe te fête ekolongolo la présence ya nzambe talaka mwana na tanga bini baseki Jean Baptiste papa lokola lobaki mwasa autre ezaki tabi bozwa ye bakata Jean Baptiste butu ke bana ba fête na butu kolota ndo toza ba fête et qu'on appelle initiation ya monde des ténèbres bien science occulte oyo yebite et là ba te belé à l'autre ndo to kena fête batili poison na kata fête alors dit notre qui a fait soit on attend comme la fête va passer le bloc on lia na lié papa mais la carte fête ça va tilenga mai ko pa mai ya mabe ça qui la fait mais l'homme bien l'amour qui ba bengi c'est avec il a dit 3 jours 4 jours un mois pe un mois ba quand c'est fête moi bengi c'est accueillir pour ça dit que l'autre qui ça va révéler qui est mais qui a fait sur la lié l'occasion on entend pour do fiba ya qu'on néglige abandon de détails de ça la bon qu'on néglige révélation de ya ndoto que ndoto zali révélation on s'en bazo pesa yo pour oyeba lolenge ni ya kotambola alléluia mais c'est que pas tu voilà dans la monte ba to zo nga ba doto wana ya kala tout ça lobi alo papa so zo lo dans doto bazo landa yo zo sauter ba nzete bye ozo sauter bandaku ezani il y a une fois dans le bango tous les temps mona nzambe akoko kimate bible lobi ça appelle ça son pouvoir ya koniata tous les forces nyonso ya diable si ko so yo zo na ndoto ba olando zo kima ça veut dire vivre ça la danger bato bolota ndoto bozo kimba baola ndoto sote bandako vide ça na danger vide ça mabe vide ça na menace moko makasi fo bonde la makasi pour moi na nzambe iya ko kimba ka batu te baola ndai yende batu nde fo ba kimba ye yende fo kimisa batu mais so komi yo zolota ndoto baola ndayo ozo kimba ko sote bandako ça veut dire vide na yo ezali na danger vide ezaka ya pasi ondo kimba kaka ondo lela kaka po baola ndayo on a stable te na vie on va nous quoi makaka on va nous la ka ba passe ba problème so le problème le lobi muso ko ya pour vie na yo est stable te za na danger ba on la ndo pour salo mabe attention opportunité malam et on sala malam te pour ba on landa yo on va de place moderne on ko ngelu comme ça lelo lobi na ba olongo la yo pour yo mo balanda ono na butu yo ne fo landa ba mo alléluia yo ne faut l'andara bango ke balanda yo alléluia ok zaba babola yo nasi to suka ava mamu azokoma ok. Il y a une fois, et ça n'a pas te belé. Maman a commis à l'objet. Il y a l'autre cas, il y a une fois, qui est dans l'examen, il y a liste, il y a examen, au bateau, ça va repêchage, aux 8 et aux 8. Alors, tu as un mingi. Dans l'examen, on va de l'université. Soit ça sont bon moment pour que c'est l'examen. Mais assis cette classe bandakala. Oui. On m'a dit sur le lobby, ah, il y a l'autre à Noto. Alors, à Noto, alors que la liste est bateau à suite, et l'université. L'autre à Noto, qui est là l'examen. Et il y a une fois l'autre à Noto à bon moment, mais il y a assis cette classe déjà dans 2000, assisté à l'université, dans 2011. 2011. Gloire à Jésus. Bien aimé dans le Seigneur. Ah, bah, comment bien la monnaie guidée? C'est ça comment dire.
Zamba Zolokumu. Alléluia. Gloire et louange à toi, Seigneur Jésus. Maman, on a zobenga, kobenga te, commandé, pour tous direct dans la radio, pour tous les de belé, bazan bissoir, même la salle du prophète, même awa. Moi, na yabéali. Ah, ok, c'est un mousson lobby qui est sur l'eau, tamatanga, au monde appelle qui, et matanga, et ça, qui va se trouver déjà. Ça veut dire qu'il faut le délivrer sa famille dans l'autre aux tamatanga. Bon, là, on a pour la maman, pour aller à classe. Il y a beaucoup de personnes, ça c'est sa classe. Mais à l'autre en d'autres, on a des collègues qui n'ont pas là, bazotanga. Il y a des fois, on a d'autres, on a des collègues, bazotanga dans la classe, bazandi. Et ça, ma soeur, c'est bien dans le livre là. Il y a des fois, on a d'autres, on a dans la classe, on comment. Il y a des fois, on a d'autres, on a ça examen, ensuite. Ça veut dire, ils ont là, que mon livre, il y a kozonga sima. Et donc, c'est que mon lit, mon oeil, donc, il y a kozonga sima, il y a makabakala, oyo raisonnaka. Parce que la Bible, on a mis ça, tu raisonner dans ma cambo et les cas sous-soutés. Faut tu raisonner dans ma cambo et à présent. Ça veut dire aussi ça déjà classe aussi ça. Mais ils ont la classe, autant que la prof, la zone de secours. Ça veut dire esprit na yo tilelo, et tika la place one. Il y a une fois, mon lit, mon moko, il y a kozonga sima, il y a kopandela. Les autres, mais la vie d'ailleurs, il faut prendre de la bagasse. Mon lit, il y a un repêchage, il faut que tu aies la balise, un repêchage, son en 8, on a 8. Donc, au moins, on avait la vie d'ailleurs normale, tant que ce soit le que l'on va voir. Il faut que tala, ozonga kasima. Bakamunez la yakala, ozonga sima. Donc, Bible les ont moutou ont raisonné passé, ça veut dire hasard dépassé. Il faut raisonner marambo est futur, est présent. Marambo ya calassé les gars, au quoi qu'on raisonner moi les sous bien aimé dans le Seigneur. Mais tant que ils ont raisonné que non tant là devant ma collègue non. Les gens m'ont dit il y a freinage pour les hommes dans ces vies là. Alléluia. Il faut pas d'agoter mais dans mon esprit voilà. Faut pas ngada ko ça l'examen tête la balise va repêchage. Si ngana 6 examen d'état. Au moins, si on a un bon musala, au moins, on a un musala. Au moins, on a un la classe. Il y a un autre salaire dans la vie. Au moins, on a un bon musala au tout nier. N'est-ce pas maïel au tanga? Est-ce que salaire dans la compagnie? Ton salaire à Marambo, tanga la classe. Salaire à côté. Pourquoi dit? Vu les places, bon, abandonner la carte. Marambo, à l'autre caca. Ça veut dire qu'il faut tellement la prière. Oui, sans zambe, d'abord, il faut que ça moli, mon sur son sima. Moli, mon sur son sima. Tout tanga na batu, tout vanda na bango. Il y a batu sous à raisonner comme moi. École primaire à Tangaka. Quand un coco on est professeur à notre texte à bango. Il y a l'autre agaï. Keba. Il faut le cas de délivrance. Il y a bon de la loi. Ngai na aju ngona ko raisonner soi. On va défendre raisonner par mususu. Il y a de faux autres notes aux autres aux coma. Ezali pe moko ya kolakso ke nzamba zolinga memo na dimension ya mayele ya makasi otaka mais ya ko raisonner ke o repesi o ketala ba repesage o kesonga na classe bablo romo il faut koyeba ngo molimo nondo kezaka bakala il faut bon de la oluka délivrance ya basika faut l'autre noto ndeke na otanga et dans un monde appelé na otanga na ok des classes école primaire non ça ba formation ça veut dire on a vrai. Mais au école, il y a un salaki, au lieu de faire un examen, on va dire qu'il y a un molimo moko freinage. Au moins, on a la classe, mais on a la finance et cause à la paix. Et cause à paix, il y a santé, et cause à paix, il y a moko boye, il y a makambu moko boye, o yo moko yebi, et ça beaucoup de sama, faut le cas délivrance. Alléluia. Gloire à Dieu. Bande ko bolandi biso. Bonjour, Papa Béni. Bonjour. Tout ça, comme la bague n'a 6 côtés, mais pas toi, comment? Ah, mutumo lobby. Alors, tu as un autre, sauf autant pour la mouninga naïe, ma place, mon, ma moni, ma mongo, ma pièce, bongo, yaba, et ma pièce est belée, vraiment est belée. To lokoti yango même bon mususu pe etikali donc papa donc surtout comprendre papa na biso lobby alobi il y a l'autre noto ba kezaki na muninga ni ba otambula ba ko place bo ba moi ba mbongo mo ba pièce
abandi kolokota yango omona mosusu etikali. Ça veut dire sur l'autre à l'autre aux autres côtés bongo bien aimé banda au bord de la banda au lukabele sa vie. Ça veut dire vie na yo ils a bloqué, ils a freiné au kolokota te. Mutu na vie na ya kolokota te. Bible zoloba sotangi bien la Bible zoloba ke moi soya ki pa Yesu. Alobine Yesu abine ke biloko abana ba pesa comme boité. Nous sommes même oyo yaka. Ça veut dire mbuwa mutu akolia biloko ekweyaka mutu normal akozwa biloko olokota te kolokota déjà na vie eza déjà freinage osouffrir po mutu normal akoki kolokota te so bandi kolota bandoto kolokota ça veut dire vie eza na souffrance moko boye po eza bloqué na monde des ténèbres po okelokota mbongo ba pièce mais na sima nango mbongo ngo botiki lisu ndambu kolokoti ndambu donc fino ezala kaka ozokundana kaka po sortir ozokundana kaka po longa na vie ezo simba te donc quelque part mbongo moko boyo lokotaka zomona donc yo place ozomona ke mona sui mbongo boyo donc mbongo no sui e ko fanda na mabongo te yo mona na zolo bon clair non déjà ba mabongo que j'ai dit omono simba mbongo te na mbongo no mbongo ezo toboka yo kaka osimba mbongo boyo mbongo pa ikenda yeba na nzoka na yo lokota no mbongo mbongo neza na moya yo te oyo sara na mutoki no mona na te nzoka na yo lokota ka mbongo mbongo neza yo te yango fo efanda te na maboko na yo fo souffrir omono so futi ndako otseka biloko olia fino mo besili so kotika ambiance osomba bilamba osomba bituka osamba mbongo noka evanda na maboko te ça veut dire yo lokota ka mbongo wana mbongo neza yo te pozo lokota mbongo lokota okosala mo de solingi ambiance ko sila ka ndoki po ebilobi no kelota so mususu mais mutu azo travailler na mbongo mutoki na ye asaka na mbongo te est-ce que mutu ako comprendre mutu azo travailler ndati maman moko boye donc par exemple ndati maman na bébé a travailler mbongo mutoki a passe à la soin que panzango asala mo busoba non mbongo mutoki basala ngo projet siko mbongo oyo batu balala na butu azo lokota pe bongo keba okoko lokota pe kisi sans le savoir okoko lokota pe ba problème sans le savoir okoko lokota pe maladie sans le savoir okoko lokota pe kinoki sans le savoir okoko lokota pe bi sans le savoir oyo yebite donc fino eza bloqué na partie ya finance sans autre ndoto lokota ba mbongo ça veut dire quand la finance d'ailleurs est-ce que ça malade et banda ko luka délivrance Nzambe na boyi bandoto olota bambongo na boyi kolokota yango olota suti et Nzambe a délivré. Alléluia. Nzambe a délivré yo. Que Dieu vous bénisse pour lelo et Nzambe alola pambola bato tozoko beza mulai ya sidi beza mulai e ba livre ezali moto aza na posa livre sur bandoto obengi ngai ata na ibel to tikela yo et tozoluka pe bato oyo ya malamu aza na besoin ya kokoma livre sur les songes, dans un projet on a déjà, ezali déjà, mais toujours le cas, bateau oyo bakoko soutenir biso auto pour livre et ça m'a kabwebele, tout le monde qui te m'a expliqué pendant 30 jours, tu expliquer sur bandoto. Non, ton quantité, bagamusu bandoto, tu lobela bandoto ebele penza isa. Et tu lobela bandoto, dans le baki na lobela bandoto sur ya bana, mon bébé. Est-ce que Kokolo Tandoto? Est-ce que mon bébé Kokolo Tandoto? Est-ce que moi si Azana Zemi, moi na katali pour Kokolo Tandoto? Et to lobelango et Nzamba osala. Et Nzamba osala. Bato molota bandota bambwa bozwa bozwa à Psaume 22 chapitre 1. Bato bolota bandota bambwa botanga yango ezamba lola okangola bino et non lobela pe sur bilamba nansi lobi samedi ngabo na sala bino non lobela sur bilamba bato suba yeba taloti ndoto ba bilamba olota bandota bilamba ozolota lamba rouge eza na signification ngolo kopesa ngolobi ngati pona lelo na suki awa soki oloti na expliquer ya bilamba pe na opesa ba vexer si bilamba
Ce qu'on a la Bible, dans le livre, il y a Zacharie chapitre 3, verset 3, c'est dans 4. Et au monde, on a dit la bilamba, sur bilamba. Alléluia. Et dans le bilango lobby, quand l'autre ndoto ya bilamba est rouge, ça veut dire quand l'autre ndoto par rapport au bilamba rouge, les ali ndoto a signification ya sacrifice. Quand l'autre ndoto ba offrir yo bilamba rouge, ba kabelo lamba rouge, to l'autre ndoto ke somba et lamba rouge yo mo ke mi sombe la sacrifice. Et on expliqué ya bilamba pour na lelo na suki na lamba rouge, tanga na Zacharie chapitre 3 verset 13, ko izolo bilamba bilamba. Kolota bilamba eza na basens ebele oko kolota pe cimetière eza cimetière kolota lamba ezali pe aveuglement donc faut qu'on bonde la mingi bato balota na bilamba koloti bilamba bakabelo soutien sous-vêtement bakabelo lamba moko faut ba couleur ya bilamba bazopesa yo et lamba nyonso eza na signification nango et lamba ekonza la pe cimetière et lamba pe konza la sacrifice et lamba ekonza la pe makila o bazosenga yo et na lobi bilamba rouge et lamba rouge et sans autre on a d'autres Lucas délivrance ezali sacrifice o bazosenga yo soit ça ezali cimetière okufa soit ezali kisi soit ezali lomo baliba peso ya mabe et zamba lola azanga te kopambola yo mutola de biso soki alléluia. Ça pambola bino pour lelo bato bazokoma kaka nzamba lola donc pour lelo tosukata awa mama bébé amen pour lelo tosukaka awa lobi eza mukolo to expliquer pepele to moni bato bazokoma kaka alléluia mama na expliquer de ndo na yo ti ba point si na expliquer ki se kozala kité donc bato nyonso bolandi biso zamba lola azanga te kokanisa bino kosala nobola na moment oyo tolobeli lobi nazali awa ozala bandoto na yo numéro na ngeza wana na radio numéro na ngeza ali omona numéro WhatsApp ezali wana soko fini direct ozwanga lobi to banda prière avant lobi to lobela bandoto ebele et kozanga te lobi na expliquer babilamba na expliquer bebilo ebele na lingi osanga te et lobi zana ngonga malamu et lobby to loba belé si bilamba si basuki et to loba belé na lingi kozanga te zamba lola ozanga te pambola bande kunyoso o bozwami na radio Church of God na radio na page de WhatsApp et Facebook zamba lola pambola bino bande ko na biso bo s'abonner na page na biso ya radio Church of God ya Facebook et nzamba ozanga te kopambola yo soit bilo na biso partage yango partout bato bazana besoin kobika o bazana besoin koyoka enseignement oyo banda 30 jours et ozala malamu nzamba ozanga te kopambola yo tika nzamba lola pambola ndeko nyonso oyo akotaki même oza mopaya même okotaka e nayebi ke nzamba lola ozanga te kokanisela kofuta yo na moment oyo ya malamu e nalingi nabondela mpona bandeko nyonso bazolota te na balotaka que lola e mona yo e futa yo que lola e visite yo nazobondela mpona bandeko nyonso bazolanda ngai e na butu lelo nabondeli samba lola zamba bilaka zamba ba promesse e zamba basakoli zamba batoma pambola ndeko nyonso aza na kati ya groupe oyo pambola mutu nyonso azomi na radio Church of God azolanda biso zamba lola pambola batu nyonso baza na page na biso ya radio Church of God ya Facebook to na Instagram na direct na YouTube zamba lola pambola bandeko nyonso baza na sali prophète zamba lola na bondeli na butu lelo visiter mutu nyonso oyo azalaki maladi nzambe bikisa oyo azalaki na problème pesa solution nzambe ba oyo bazolota te zamba lola fongola bango miso ya molimo babanda kolota nzamba bobo ba oyo bamona ba vision te bamona au nom de Jésus Christ Nazareth na kwesi force nyonso ya diable oyo ezali kona na bino ekweya au nom de Jésus in the mighty name of Jesus na kwesi blocage na kwesi maladie na kwesi pauvreté na kwesi nyonso ya mbedo
Butwa lelo ezala butu moko spécial. Butwa lelo ezala butu moko ya visitation divine. Butwa lelo nzamba loti sabino na dimension moko plus élevée. Zamba lola abanda ko batela bino. Place moko lala kola batela bino. Place moko lia kola batela bino. Place moko kene misala moko tambola. Zamba protege bino. Butwa lelo noki nyonso oya ya komena sakona ndoto na ya bisi kaka moto au nom de Jésus Christ Nazareth. Place à Zwami ya moto au nom de Jésus. Dans le but tous les réseaux tout ça au nom de Jésus. Fire in the mighty name of Jesus. Yambangouya place à Zwami. Yambangouya place à Zwami au nom de Jésus. Denge Bible lobi na biso. Le lobi na biso butwa lelo si Dieu pour nous qui sera contre nous. Les ana motombo kota tele la vie na yo. Les ana motombo kota ko bundisa vie na yo. Oyo kola lobali kola vie na yo ekotika la bongo. Ce qui nzamba pa molio muto akoyiba lipa molino azate. Oyo kola loba na yo 2022 les années à gloire pe à succès. Da lobi na butwa lelo longa bandoki nyonso wa famille, longa bango na moi, longa bango na midi, longa bango na butu. Au nom de Jésus. Ce qui va être lukayo va komona moto ezo pela. Basika na kombo na Yesu. Au nom de Jésus Christ Nazareth. Mutu nyonso akota kila ba problème, mais azo bimane longa. Mutu nyonso akota kila déception, mais azo bimane sengo. Mutu nyonso akota ki la tristesse, azo bimane sengo. Bimana victoire, bimana gloire, bimana succès, bimana élévation. Oh, gloire à Jésus. Comme la Bible déclare dans le livre de Psaume 23, l'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Yawaza mobate la biso, tokobange l'autre côté, fait tokosange l'autre côté. Nabuto lelo, lala, na Psaume 23, au nom de Jésus Christ Nazareth. Tokutani, Mukulomosusu. Ciao, ciao.